Oza wana oza na moto yo kobanga te na lopango oyo ndenge apo aza wana alinga mwasi na ye Maria ndenge nga nalinga yo Sylvie contraire eza ke biloko nyonso patron akolia nga mpe fo nalia yango bon lobi patron alie eh, viande fumée ale yo soki nanga mabuma ngombe boni boni boye ko Sylvie oza komona kanga bango mpe bolingo ebanda kaka boye bongo lobi nabengi yo na 22 heures landanga na nsima ndako oyaki te mpona nini nga azalaki obanga na nga madame okobanga bango 22 heures wana bango babimaka libanda oso amoni nga mikitisa nzambe batya bolingo Qui dérange comme ça Hein Yo mosala yo awa telemisa lekete na yo wana telemisa lekete na yo telemisa lekete na yo Sylvie na soir natuni yo yo oyaki mosala obi oyaki mpo olinga hmm? pauvre yo yo ye na mosolo yo nakotuna yo okoluka mwana wana na libala yo ye na mosolo eye na mbala suka namona yo namona mwasi oyo pauvre hmm? yo oyebi te ngai ya noko apo Hmm? moto na mosolo yo ye na mosolo famille oyo ye na mosolo baboma yo bakunda yo famille na yo eyeba te eyela mbala suka mpo mokolo wana elubu mwana ngai aliaki yango namonaki yo mpo oliaki yango eya mbala suka de dieu merde kapour kalai nalobi eh. teyaka moto na mabukane ngai nakobeta ye ndenge aza wana ko nakoki kozwa mwa makolo wana ezoningana nakamoli yango vitamine nyonso ebungi azonga koka ndenge azalaka aza wana basambeli ye na campagne oh, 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 abongaka na ye makolo ezwi vitamine ake kosala ekobo kivadi ezongi aya komprie nga et puis moment nini aye kobeta porte na moment là où je suis concentré kabiseke biseke là quoi Toi, qu'est-ce que tu précipites avec les noko ya euh, l'oncle des patrons bowelaka mpenza nini yoka nini toza kowela kaka précipite yo yo lobi Sylvie noko nzaka yaka wa atiaka Sylvie miso oh tosali élection na premier tour na leki na ba pourcentage bo deuxième tour abunda ye na nani tala yo age esi ekei ozoluka kaka basi noko mpe age ekei azoluka kaka basi vie yoka nti quantité ya vitamine yo yo tikali nango yo soki oboti bana vie eza mawa trop ta ndenge bazogangela lokola mwana moke Famille na bango c'est leur catégorie de de gronder les gens. Hein? Tu tu compris? Hein? Olobi quoi? C'est leur matakagorie? Oh. Mataka mataka ah, yekola français olingi te mais abando gangelo boye puisque onction nzambe apesa bango c'est leur onction de crier les gens comme ça c'est toi on va te crier partout partout on te crier ya baza kosala baza koyoka seri bakoboma bato katakata ayebi seki ye katakata mpo na mikitisa eloko nini ezaka na kati ya makolo na kati na ye mwana kasi libumu wana balekisi nga bakanga balekisi nga na information.